Mbote na bino bana mboka. Nazali nesengo mingi ya komona bino. Nalobaki lelo na kotala ba oyo babundelaka ekolo na bafami na bango. Po boyebi muta maponomi elekanaki, tolakaki na kampagne na biso tokotala likambo oyo etali social ya basoda na ya bapolisier. Lokwa nayebi ke bozali bavoisin na ngai, nazaka pembeni na bino awa na visite ya camp mpo nalingi nayeba ndenge nini soda na famille na ye bazali soigne. Soki eloko akobongisa ezali toluka bamoyen ebonga. Nalingi natala likambo oyo etali ration na bino, soda na famille na ye baliaka ndenge nini, balalaka ndenge nini. Likambo etali ba ekipement na bino awa na kati ya camp ezali ndenge nini. Bayebisinga mpe ke kelasi ya bana ezali awa, na kotala etalini ezali totala ndenge nini tokoki kobongisa yango. Wala likambo nayebi lelo namona bino, bino mpe bomona ngai toyebana, ezali malamu to mabe. Wala bana mboka, nalingi napesa bino kaka nde moral boyeba ke commandant supreme na bino akozala be na susi na bino ndenge oyo ayaki liboso na ngai azalaki na yango.